Bonsoir, bonsoir. Kiambote kieno. Mbote na beno banso. Mbote na bino nyonso tu. Bana Facebook. Bana nyonso ya Grass Light. Partout epa yote alama. Na pesi bino mbote na kumo na esu. Alors, je suis devant vous. Liboso na bino awa. Na yeko laksa bino. Gam moko tozo sale na maboko. Ah, ma boue, on a fait la propre. Eh, ma connaît, ma boue, chaka nin tozo kamwa. Na sel la gam ouyou. Na bouja la gam tena ma boue, on a sel la ka gam ouyou. Ba mame belé mort, on a sili, eh, ou on a moussoupe sili, ba ba kongole na ba kombo, ou lingate. Ba kombo, on a ba gam, on a bino boulongola, on a boubamba rabino. Voilà. Quatre trio ou quatre pièces ouyou. Tout ça na trio, na gommage na ou. Mnene wana kuba mawana eza gomaj ki bungu. Ah! Ate! Bino! Wali kolo. Donc, to wana lotion, to wana ki bungu wana gomaj, to wana booster, to wana serum. Bango eza li pona explication na pesa so sombi apre, pona olongo la ba kento na loboko pe ko eclaircir loboko no propre kito ko makasi. E sa a so ni moko soit on a teinté à bien bon ma boue on a ma couleur couleur mauve eh pardon nga na lingara pona ke na bon sa teinté on a na banda ma boue on a ma couleur j'aime ça on a aucun embala mo pour teinté sur geza atteint mingité osa chocolat bilo on nous tous osa chocolat soit ba teinté le roi biso ba mukaku soit boue donc on a za mukaku soit partout c'est très important. Oro koma pe mokwa koswa mbala. Moko teta msou male, male mozo kene. Mozo kene koma na mokwa koswa. E yap ma bete. Donc, gam na biso ya mou na katia Grass Light ezali. Nazo zela bino. E ya ki toko, sa marche très bien na ou explike yo. Ba nomona yo moko, ba noir nenge zo kene. C'est vrai. Tozo refize te ke, ba kor eza diferan. Moun nam tana ba kor na reaksyon. En plus, na mélanine na yo comment ça fonctionne production na mon accord n'ezo produire mais gam ezo marché na mutu nyonso na type de peau tout ça marche très bien gam ouyo ya maboko oko sala ngope na makolo et lo différencier on kaka eza gommage gommage ya maboko ezali gommage ya makolo ezali soyez béni ba vidéo na nga na sala ngome mikusi mikusi pour permettre bana Grass Light, bana Rehoboth, ba partagé. Et ça, vous singa na bino. Na zanaga pour nous servir bino. Mama, tout ce qu'on sa life, te pona chapa nanga. Mama, ke na ba 5-10 minutes, ba 20 minutes. Mama, ke je suis là pour vous. Na ou sala, on peut permettre que, bon mema Grass Light, pa e bo linko mema yango. Na niveau ya ba partage, place nyon, so, na tina on a kini pande konanga, na tina on a ngola, na mkuse na ngo, ou zana facilité. Mais routine d'ailleurs. Nazo bosa encore remercier binoté parce que bato bozo linga Grass Light boza e belé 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 bato bozo tin de carrière bot na Grass Light par rapport à bato mon qui est pas dans la misu et si maté parce que bato bazo linga baza e belé alors misu nanga e banu tala bino mingi bosa la ke na bosa na banguna c'est comme ça so bato ba o lingo pe bazo avancer musala na yo. Et ça, la rata mounguna yina massassine ou zolo kangote. Mais au tala mingi, bato ba ou lingopo ba ou memo bo ke na bango. En tout cas, nzamba lola pa mou la bino. Yangon da ebisimino ke rédiction na bino. Ezali na injection. Glutation gam na bisou yana 5% rédiction. Na lingi bino mingi. Mouin! Tisha, service. A service with a smile. You need it for baptême, anniversaire, mariage ou bien à l'occasion de rien. Aza wana start a service na e tokos. Ayebi ko lamba. Mère ba benga ke mère le boko parce que musala na e propre surtout bonzambe. Donc tant vous allez biloko vitamine ya bakambunyo so. Donc nazo ko son de kolangai o komit misama o nazika. O na luka mutala mbelangai. C'est fini. No more tears. No more cry. Merle Boko, Tisha Service. Yoka, a service with a smile. Mon service ya koseka.
Donc il y a senti joie, hein. Donc azana pona bino pona biso banson. Ngana lobi pona yebi loboko, ya mama loboko. Baza mingite. Tout monde va traiter pas aller à la mitaine libala na yebino que kokite mais ya yesa toujours extra. Donc merci Tisha loboko service, c'est vraiment eza always on point. Hein? Qualité, hein, goût. Tika. Yangonde leki. Okay, <I'm going. laughs>